Satan a yoté pour répondre na mutu oyazo loba na sima mukongo na yo. Oui, waneza ba temps perdu. Temps est précieux. Voilà. Mutu oyazo loba sima mukongo na yo. Okipe yete. Yo, continue kokende. Sala bolamu. Avancez. Tisuka nango aolemba. Se mwa o ganga ganga ganga. Yo rotele. Okende le soute. Pour yoki mwa gangi. Tika yé place nena sima loko la mwa. Donc a bolo baga kaka. Kwa za mwa. Alors, avancez. Voilà. Et yo kane. Bonjour ma faux compte. Boye ki conseil. Engande makambo. Bozu ki peleke se. Na video ka mokwa sexy. Bozu ki peleke se. Bo beli ba tension. Ma finga la bino. E sa la pe loko te. Na katia bebe se 45. Ba zi wapi. Ale ba gros bisou na ba jalou. Je vous aime.